nini yongo bana wera bana jibe ba concert na to ba nze ba musique ba musique batala na télévision na concert na télévision ça ndemo na concert na télévision na parler na oyoki yango la bar to ça ndemo France Télévision. Makambo ko annulation concert wana eza malamu vraiment mingi te to se pela ngote parce que moni ndule elongola moment ba stress ndule biso to ba to vana libanda mboka moi ba ndule elongola biso ba stress so ne ba combattant façon libre okendele ba makambo ba kino ninga ba fo zo comprendre parce que ya wera banile ya wazekwa ya ferre Fabrigaz na ya Kofi ba hôtel melango na ki tout basi banila na bazo de débattre on ça bien parce que ba musicien on a bazana ba famille France Télévision. OK. Avait donné les ma foot de ces vidéos déjà vu on a tiré la kala mingi te kutu na okaki fallait faire consacrer le roi pasteur ya ba musicien tout donc pas dans fallait azana ni pour consacrer mais tant que musicien parce que j'ai déjà qui bon Zambé assistant qui bon Zambé assistant France Télévision. Salut mesdames et messieurs, bienvenue dans notre émission Face à Face présentée par Joël la Cléopâtre. Nous sommes aujourd'hui avec notre frère Yannick Wenge. Moko yaba journaliste na biso en Afrique du Sud, Tokolobela Makambo etali actualité. Je m'en vais l'accueillir. Bonjour Wenge. Yeah, bonjour la Cléopâtre de la presse. Donc merci de m'avoir invité dans ces plateaux. Bonne santé. Yeah, grâce super toujours bunda nangola tata, nzamba sunga malambe ndenge zalaka tout ça bien quoi. Na CP lilo yamba yo. Mona yo kana ba chaîne mosusu lelo na yambio. Merci beaucoup les apmes c'est ngopona nga bande ko na biso nde ba moninga lelo isusu naza invité mingi mona na présentaka mais lelo naza invité na émission face à face en tout cas to sola mamutu o sengi fo sola to sola na émission na biso. Ouais. Ça va Yannick to ken déjà mbangwa to boti déjà na makambo. Yeah. Obanda wapi musala we? Bon Yannick Wenge motatona ki bonzambe musala kala je crois pour l'instant na minute na neo ataba 15 ans na banda ina ngaka ndenge ezala kaka donc nga zana boulot ça mécanique monde to kola na Kinshasa to tanga ma père kaka papa biso na ebara il faut un journaliste nga isiko tawika bana matete na kona matete baluyenge kununa na qui fait na mambana te et moment donné na aux diplôme na mukengeli eza na super lemba on attend na lemba dans un diplôme d'état et on a monique na sali na BTP quoi depuis biso to ngaba nchikité so ozu etamo 53 monique belé na bitesco faut affronter université na kena ina na otanga na ina naza gradué na ina na osala animation culturelle to tanga na ba Delix Arlo ba masanga presque tout tanga na la télévision ba Matika Songo aza masanga to tanga na ye ba Junior Diaso aza na chaîne na to tanga na ye banani ba tebeli ba Delix Arlo aza pe na chaîne na HD Lomo bongo to tanga na ba collègue dans l'université après et aussi là na ba na CCTV dans cette émission la radio la chaîne à Bemba ici na lingala facile après na na Kazarema donc na Congo number 1 Congo France lelo Kin France donc par exemple le seul tout bête en ils ont mission mobimba si ko changer ba chaîne on est belé pourquoi bando foot a bien té ou bien chaîne les étape pour moni monde de télévision si faut le dire monde de télévision ils en a l'art monde de télévision on a l'art mais mingi tout ça expérience oyeba moins implice vous comprenez oyebi moins implice mon bolo comme mati ils étape vous comprenez attends la vie muto akoma maman grande pour tout le monde akutu ndako etonga mai banana mo brique moko nde komi na ndako yo ko maman ndako ezate donc na ba parcours wana ezaka te pour na ba salaire vous comprenez ezata mususu na ngana zo ma formation mo robo na ngana zo ma formation mo robo na ngana zo ma formation pour lobby na za wanga na ba ndenge nini ya wankata ngona za na ba défaut quoi défaut nini okutana nango likamni ya mabe okutana nango na musala we da musala we loka mabeza
R mon so pe Pierre y a rappelé hein non ma télévision so pe Pierre ça vraiment donc on a mon stress ça la stress à boulot on va stress à boulot so sentir que Pierre Betty pe mkizo ko tate ba sponsor ba tinda te chaîne pe zo ko tate donc on a ba stress o ezala na monde à boulot. Siko awa en Afrique du Sud au Bandai Panani. Ah la Afrique du Sud na travaillé grâce Mbizi émission moko après grâce Mbizi là j'ai travaillé 4 ans na Congo France il y a Didier Dipumba donc il y a monsieur Didier Dipumba dans Lyon ndi na aussi ko longwe pas na peine mais na bicho la comment collaborer na ba chaîne belé na collaborer na elenga Congo les atresima ça nga pe to sala na ye to kula na pe na collaborer na ye na collaborer na motema godi de suka na peso mbote masala nga tresim belé nga patron na collaborer na ba chaîne belé na comment collaborer pe hein par malgré nga place wa nga mais ba chaîne belé na collaborer na bango. OK. To continue na makambo ngo. Tu te dis quoi tant ozoyoka bazo canceller ba concert na poto? Bon, makambo ko ba annulation à concert wana eza malamu vraiment mingi te to se pe lango te parce que moni ndule elongola moment ba stress ndule biso to ba to va na libanda mboka moi ba ndule elongola biso ba stress so ne ba combattant façon libre okendele ba makambo ba kino ninga ba fo zo comprendre parce que ya wera banile ya wazekwa ya ferre Fabrigaz na ya Kofi ba hôtel melango na ki tout basi ba nila mais na bazo de débattre on ça bien parce que ba musicien on a bazana ba famille vous comprenez ba musicien on a bazana ba ndako ba musicien on a bazana ba futa ka courant futa ka mai bazana ba famille ba tangisaka vous comprenez donc bien boy ko beta musique ce ko ba nourrir ba famille na bon comment siko balingi nini au juste bongo ou bien nini c'est bon bazana kanda par rapport à ba musicien on a ba yembela ka Kabila s'il faut le dire parce que Kabila a bomamboka bon ba congolais nini yango esilakati bango balbi Kabila a travaillé toujours na Félix Tshisekedi normalement ndenge mona mboka ju pouvoir Félix Tshisekedi faki maka mona sila mais bango baza déterminé faut Kabila à côté prison soit à côté prison nde bango bakozongisa musique na Paris mais c'est pas bien ngai longa na senga vraiment ba mise baza na ba famille en tout cas to mekampe ko bongisa eloni ba bongisa raté vous comprenez bandeko ba combattant ko faire bien bandeko la biso combat to bandeko la biso combat to mekampe ko bongisa to vana na mesa to yeba parce que misu ba sala ko mona ndenge ya ki jalousie na ndenge jealous to vana to solo là elo oni ezo simba na combat elo oni simba pour concert ezo en Europe te vous comprenez to solo liwera FJB fali kingani ba vandi ba combattant ba vandi eloko bo ne ba lobele ngo c'est tout et ça que na ndenge ya bozo sala bien te est-ce que date au Fabricas il fallait bête coquille déjà date normalement qui Fabricas bête en novembre hein en novembre je crois non les coquilles parce que va canceller déjà je crois que bête te pour Fabricas na wazeka bazala na producteur moko ndenge wazeka bête te yepe bête déjà Fabricas bête te déjà donc basi ba anila déjà malgré Kofi Olomide a déjà sur terrain à poto na minute fois bête coûte les 27 et basi déjà bazo combattre en fort on a habité quoi on a habité et ta copé journaliste moi il le va te pour na maman vraiment nalandi mutu moko azo senga ba expliquer bango éducation nini ezo e ba pesaka à travers ba concert na bango omoni na katiote omoni musique et contribuer à la éducation à jeunesse ko buka na te malgré ba musique ya lelo nde ezo ko bebisa jeunesse vie banzembo ya bibetela mwanza moni biyembela mwanza mikolo nezo bebisa jeunesse mais normalement bêtises exact tellement trop habillement bien habillement na ba bêtises na koyemba eza tellement trop mais so totali musique et contribuer à peine à éducation pourquoi soki ba propagande ezo sala ba benga ba mise ba sala bango papa soki ezo contribuer pona nini bana na bango bakota ka concert omona mwana jibe kuna omona mwana wera concert papa na ko sa te mais ba concert ba timisu bakota ka te yango ba combattant ba télé mais bakota te ba yoka ngona nda kuneni yongo ba bana wera bana jibe ba yoka ba concert na to ba nze ba musique ba yoka ba musique ba tala na télévision mais na concert na télévision ça ndemo na concert na kona télévision na parler na oyoki yango na bar to ça ndemo Yannick Wenge makambo ezoleka na actualité tozomona moko ya ba pasteur na biso oto bengi ya kombo ya pasteur Denis Lessi azo démarrer moei que son âme repose un peu sœur Marie Misamu akenda na depuis kala to moni ba vérité mosusu ezo bima sikoyo tu te dis quoi tango zolanda ba émission wana. Bon, vraiment ça fait mal parce que Denis Lessi, papa Denis Lessi, prophète Denis Lessi, pasteur Abawario, on a respect belé naie par rapport à comment on a marambo à comme ko sala, ils ont comme sabato. Vous comprenez?
moi si bomba kolongola zemi mais je pense pas que moi ça bomba ma kobota vous comprenez ma mère les armes olongoni ma zemi ba bi na ba pété vous comprenez mais to ka abota ka bana mo do rythme ça na bandeko na ye oyo na ye moko rythme tikalo ye bango te mama zo ka zemi wapi zaka wapi abota ka wapi bana ngo bakola ka wapi zo ça la passe vraiment na bilobela mwanza oyo papa la biso papa de nile ça comme donc selon toi ça est lokuta moi je suis pas sûr parce que notre solo na alaka pe guitariste ya Frabosen comme frère wana et oyanga notre solo na ye azaka ma close ya Marie Misama on doit mettre pas Marie Misama ala guitariste un groupe ya Marie Misama donc alobi eza lokuta azane donc rythme Misama kuta botami bango bandi ya Marie Misama après rythme ça kasi alobi bien akenda kobota na poto atangi na pasteur moko babota na ye mais toza mais ça ça kenda voyage mo 2 ans na poto et rien babimisi bana akena zemi ya combien de mois babimisi bana ba photo ezali ba photo ezali ya ngana ndi mango te pona bige mikolo via na commune via ba youtuber comme quoi comme ça la ba vie na YouTube donc il peut dire n'importe quoi sur yeli pour tara mutu mona mukolo moko sa de mission ta 20 donc perdre peu ba maloba mususu perdre connaissance comme ba blom ça peut-être c'est évangélisation hein obenge ya prophète azaka prophète te vede ma foot ici là derrière OK vede ni laisse ma foot c'est vida déjà veut on a tiré la kala mingi te kutu na okaki fallait faire consacrer le roi pasteur ya ba musicien tout donc pas donc de fallait azana ni pour consacrer te mais tant que musicien parce que vede déjà qui bon Zambie assistant qui bon Zambie ça société yo monte ya mambo ya bimi o ba ko ma président Félix o ra ngote ba ko ma président Félix o Kabila Rozonga o bo monte tika ngo amoni ki azolu ko ba actualité le comme na fali mais après sa prophétie moko musicien moko ko bela liboma musicien moko okufa kalate nani akufa na bela liboma musicien ni akufa ko musicien wana oni ba denile so na ba tan c'est l'équipe déjà mon ba tant que ma prophète bon Zambie a c'est l'équipe déjà vous comprenez dans la minute yo Denis Lessi donc stopé de ma so mususu donc nga kutu pona nga vers so Denis Lessi so comme ta musicien comme musicien pour qu'il passe tes simbité parce que tu veux pas la vérité que non paraît-il les amis ba code de famille ba miracle on ba kindoka ba famille les alara mais na moni siko ne sili on dit yo mais sili so moi eza lukata nzela musu ça bien kasi to comme mona ina Peñel Kalamba yenda komi ko encadrer Peñel selon ba les gens dit ba lobi yende na Peñel ba komi pena paraît-il que tu as solo ba o ya za père spirituel ya Peñel marme belé donc mais papa Peñel a za pasteur ya za père spirituel ya lobi bongo za père spirituel mais na mona ki ne ba musu ba komo paraît-il Peñel azo sepela na Denis Lessi pas za hypocrite pour moi Kalamba za hypocrite au moins za pasteur to mo sala nzambe mais azo sa marme ko le ka fali donc Peñel sepela na ye bilo belé bon siko so ya sepela na ye alingi ya côté pas Denis Lessi za marié te donc le bien azo sepela na innocence ni Denis c'est pas Denis ça rose et puis on vit on normal hein pour la Denis Denis na micho ça âge puberté tu bien ça la ngote na bomwana sala mambuja na mikolo na micho on ça rose et puis comme momi na eda là normal hein ah bon ko ba moni na 0 heure ba bimi restaurant ba moni na donc relation nini bazana ngo tenga monde ba comme moi ça mbali ça normal pour Denis c'est normal donc muto kuta zaidi ana kibonzambe ya makasi achela ba ver na mai na ba télévision ba bika lelo ezate bo po bimana Peñel les années normal ezan lorote pour na Denis c'est lelo bimana Peñel hein siko bato banda ko tshaba mai na ba télé wana banda ko sala miracle te wana za ba théâtre za ba kisi na bazana ngwa famille to bige na ngwa bosani ke famille lesi ezana na ba kisi na Congo wana mututo ayebi yango famille na père na banga za soki chef coutumier soki na mboka moko boyi mboka na bango so bandundu bilo mwa bongo na ngwa bien te auti ko fela pe yaya na ye pasteur ya vena biso Charles Lesi auto tika biso en tout cas père son âme mais aki mo passe comme na mosala nzamba tika biso tika église na yebi église sur le pas ezana na de bonhomme na première rue na oyi bango dans quelque part wana dans l'autre la mukara même wana mais donc nzamba za kwa lukumu voilà toza na suka na lina tuna yo nanu à propos ya makambo to le ka concert na biso euti ko le ka wa samedi awa na Jobour ya miel de son ya miel de son na ya ridi boyo kona
Ibrator Piana. Il y a mettre des sons à bête qui toko à part mettre des sons il y a Ridi na Kenya qui en a été Ridi peut pas concerner dommage dans sa rafmate donc ils ont pour la ligne arrêté ils ont peut être battant soit un programme la concert on a moi bizarrement mususu mais il y a mettre des sons on a roloba il y a aucun qui ça va mettre des sons bête qui full mettre des sons en tout cas normalement sur la très bien sur la très bien. Pour moni bango nyoso ba échouer pour bête qui jour moko pourquoi babando wele la nini te wa miel na za ba image ils ont ma plein wa miel vraiment za image ils ont plein oh ya miel mais Ridi na habité ce gars ça il voit la photo na elle now pour elle là mutazaki ah ça va pour Ridi ba beta na Ibrator ya ba beta na bon Ibrator moi tu benné na miel de son ataye moi siko ba beti musika te kaka place moko na yo polémique te mais moko peut-être chité nga na moni bango nyonso on dirait simbilité miel simba babando wela ni te miel me simba miel me plein simba ma plein fort Ibrator pe simba ki pe Ibrator simba yeah ah na habité mais miel ba ça va on s'en va pas vraiment d'abord mais Ibrator voilà miel ataye moi za mwana taka moi na Fabregas so miel aza ya Fabregas comment comparer mon miel d'ataye moi baza ba master te voilà moi ok. Voilà, nous sommes presque à la fin de notre émission. Je crois que tout était bien passé avec notre Yannick Wenge, président Abisso. Moto Menzambe, moto mais Bonzambe na kati. Ah bon, moto na Bonzambe na kati. Là, je profite de saluer mon grand frère, mon conseiller, Reggae Boy Tony Nzenza. Na pesimbote lisusu na maman Jili Mbombo Mutema ya papa Blaise et pourquoi pas ma belle-sœur Ridi Kabengele, ma copine à moi, ma confidente, et ma Céline Boyoko, mon amie, ma coiffeuse. La pesimbote lisusu na Air Zoom, caméraman à solo. Journaliste. Pourquoi pas elle na la patrona. Moi c'est qui toque. Émission na biso lelo eleki na Crystal Club. Voilà. Wenge, moi mbote na batumi balé. Merci beaucoup à tout la biso, maître Razé fils, mais pourquoi pas Crystal Club parce que ça l'émission. Merci beaucoup à elle na la patronne. Erzumba yo journaliste qui bon merci beaucoup na yo mo la Cléopâtre donc batutu bolandi biso en tout cas beaux à la connecter to la minora blora basika en tout cas donc ça linga bien vraiment dans ça muto lelo so yambinga ça linga vraiment bien na motema tout doit vraiment quoi après na CPI na mituna na ozo endenge nini bato ba busy yo anytime bazaka busy voilà aujourd'hui je suis avec toi ça linga c'est un plaisir aussi pour moi ya recevoir ngana émission na yo donc c'est pas donné à tout le monde ngaba yamba ngate na mboko ata ba elle na ozo ba yamba ngate ngaba ata ba zumba yamba ngande kala mais yo yambinga en tout cas yebma na motema ngwa. Ouais. Je profite encore de saluer mon sponsor officiel Yababi Kalanda Yangai Pena. Oh ya soutenir Tika Ngate. Je salue encore mon grand frère Babi Kabengele, mon papa à moi, la personne qui m'encadre. Na pesimboki na famille nga mobimba ba onyo so balinganga. De gros bisous à vous. Ciao. France Télévision.